balobi bo se connecté, bo se connecté. Lelo la marena na ena mwa mke na reta. Po. Mino mo bo evika la marena pesa na ba conseil, fale na pesa na ba toli. Na ba tinel moko. Yango wana. Tant on a son pesa conseil, il fallait se connaître pour se connecter. Pour balobi la marena zala pona, kokoti sa kimia. Ma maman est la marraine. Balobi bolanda, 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 bo se connecter, bo se connecter. Malgré les lots, mon bon penda, picolo, ma lille, les os, sakana, nan, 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 mkete. Ma lille, yo, zata, moutouko. Soyez comme mouke, konti, yo, somo, la, moi, voix, ils ont changé. Mais dans le bilan, tiga, ma maman, la, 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 kata, suspense, te, fona, ya. Ton bunda, ton zo bunda, ton la, kata, mikili. Ma lille, ton message, non, c'est pas grave. Ba bonsoir et belé belé, ba bonsoir et belé belé, ba maman y a la marraine, le qui a la marraine, Nadia, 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 ba bin Nadia Lukao, le qui a la marraine. Ba lobi bo se connecté, bien bo se connecté, bien ba maman langaï, bo se connecté, doudou ba soko na kata Londres y a la marraine, bo langa, bo se connecté, ba amyo ba linga la marraine, bo se connecté. Li solo na biso y a le loi zandengeni, ba lobi, ta ou la marraine a emsa la bino, ba maman, kamarade na mouki la zalarate. Ami intime, et camarade Wane, et Moutunara ton lia ganaye, et Moutunara ton mela ganaye, ton partage à ganaye à Kati, et ton salaboui, Azalakate. Ami intime, Azalakate, oh. Ami intime, Azalakate. Pourquoi ami intime, Azalakate? L'isolo, et Zali solo, y'a pas. Et Zali na, ser moko à Benga Kinga, pour l'isolo, et Zali, y'a grand ser naye. Netolo babo e grande sœur na za na mabele. Asi akufaki. A utai ko kufa na mois de juillet oya 2017 natika ki biso. Makunda maki na Congo. Bande ko na bolanda. Sœur na e mutu tellement landa kanga abila marena zwe li solo yo partage amo. Po eza li solo ya pasi. Ota la koma eske oyo sœur na ngai a vivaki e fere to yo beta na pam. Abi o total o sœur na a vivaki. Sœur naye, comment naye nani, comment naye bijou. Sœur naye, oya koufaye comment naye bijou. Kamarade ya sœur naye, comment naye Kélian. Si ko yo Kélian, na bijou ba mesana boe. Ba onyo stoupa na mikilia. Ba mesana. Ba o ba zoyo kalisolo ba yedi ango deja. Bijou na Kélian ba pire. Ba deko. Si ko yo Kélian, Nenga azalaki wana, azalaki na, nani, ndekola maonga ya fami, asala kana Vodacom kuna na kisasa mbongo, nani voya lelote. Sikoyo, bijou, abala, femme mariée, mère de enfants, mère de deux enfants. Ba vanda, na bongo bien na bobali, na emalgré ba problème, er moko eza magate, mais ba vanda na bongo bien na bobali na ye. Baba na labango pie na mobali na ye. Sikoyo, siko eye ko sala ndenge nini ba mama, eye ko sala ndenge nini. Eye ko sala boe, ye nani Kélian, mukolo mosusu ndeko na ye, autaki, ndeko na ye wa mkonjwa ya Vodacom wana na Congo. Ndeko na ye aseki nini, ndeko na ye autaki Congo, aye na poto awa. Ndeko na ye aye na poto awa, Kélian si quoi il voyait sa bijou et bijou. Naïf sa ka oh yana mana mana mbamu ebele. Yom to bukanaka. O bukanaka te, chomu tu. E tala mo bali non nga zala ka emo babusoba. Emo obwe kaba makamu ya ba masoro ya kuyabi ya bambonga bakafo. Tala mo bali non nga zala emo bambonga bakafo ko tele me la bani. Si quoi yo bijou alobi na e ah. Mo bali nga bien sûr azalaka na ba problème. Tozalaka na ba problème ya ba makamu ya bambongo. Mais en tout cas, depuis là, à Zo Moussala Nae, il y a livraison. Mon père n'a rien qui parlait sur ma caméra. Tu es au bon guisa. Tu es comme bien. Quand tu es dans un projet, il faut que tu passes à moi, l'ami ça. Bon, ben bon, on peut être sur ma longue. Yo, kaye, eh, moi, l'ami ça, tu n'es dans mon yogi, Baxter, là, eh. Moi, l'ami ça, tu n'es dans Zawana. Quand tu m'as préféré, Baxter, là, yende, viens, n'a rien. Baxter, là, yaya, n'a rien. Alobi bakisela e yaya na ngai obotela yana ngoko sepela yoko lupang tena kisasa ba otele miselo monima ya lupang o sepela te mama kamaradi pe akobi kozwa goût
Yaya Mopé aïe a se retrouvé dans Portoawa. Yaya suit hôtel à son vandana. Hôtel Oyo et Zalagana opéra à Mounel, la babé à Inter. Intercontinental hôtel, hôtel Oyo à Mounel, Zalagana opéra. Hôtel Mounel de Bouya Bataba Mouaël. Yana Zaki loge pour. Yes, pas ici. Et Yana Yaki a logé dans hôtel. Bouya, bouya, bouya. Si vous y êtes, puis je vais essayer de lobby. Allez, là, dans un château rouge. Donc, je suis ma bilan, ma bien, bijou. Tant on recile sa maman, zonga pour maman. Qui m'a mis dans un château de bon sens, sous mon samanzaka. Tiens, ma fossile. Il y a la rapide dans la besoin, mon âme. Aïe, on a encore la masole, il faut vivre les deux. Bijou, pas que Yuana, à Tiki Bana, bon, si l'eau, on a un âme. A bengi mobali la ye ndela za boy ba uto benanga na musala moko pe nge za wana ona sala kana yume bika form de chambre passe ka yume ko uto benanga boy na zokende si c'est bon mobala bi problème a tenga pe na aussi ça bientôt comme ça maman on récupérer ma femme bande bonanga bijou simi ndela na opéra oh bijou comme na opéra bijou a moni les boss en personne bijou pa moni mutango pe ba jantas ya nena ki boss ba vandi wana ba lié ba meli bino mo boye ka ba hotel wana bilo ko za ka cher bijou patala e muta o dépenser boye bijou alinga kende a bendi ba lias ba ne ko 500 ya mobimba pesi bijou alongo li sou 500 mususu a pesi leki na e ba bando ke na nzela leki na bijou yon di mage osi ba 500 yo bijou mi mama na sibi 500 kaka boye na sale lo te ka 500 Bijou a sepeli. Et si il y a un peu de bijou a sepeli, maman Josephine Congololanda est solo, madame, la tata lune, la papa ouki. Bijou pas sepeli, na bon ou pas pessier. Yewana a su mouninga na ye, Kélian, babanzo kende. Si quoi le bijou a su goût à bandiko ya, a su a kote alaka, vie le boss. Aya la kote alaka, vie le boss non tel, a yaka yaka bolingo. Bolingwe bandiko ya bolingwe bolingo penze vandi vie le bossa komo pesa eba mbongo banini awome maela ba galerie bi loko ba saki ba sapatu nyoso o mwasa lukara vie le bossa so sala bande konanga o boyoka makambo somo sikoyo ye bijou koto pe azo sepe la pena muninga le ekeliana omoni bo kamaradi na biso en tout cas e boti mbuma ti na komi na seme ki na yo ngai tato yo na oluke ba problème na oluke ba problème ti to panzana na e ngai fona oluke ba problème to panzana na e nga na moni na otika na ngai na vie le poste ya lobi na e a vie le poste na mini chope a utai pe okufe na mwasi azale na mwasi te ça fait presque 1 an et demi vie le poste a na mwasi te Mama, puyo salaka, salaka. Mobali no oyo, so yika problem. Kwa yise la emila, ba benga na ye. Kom sa so ba benga ni ye, o sengi divorce. So o sengi divorce, ale, yo ovan anona vie le boss, ovan isi ma solo, mama lupomba o sombe lo. Mwana eni sa tu ya vie le boss. Bande konanga, na zoe sa bino, maka mwamine. Mwana mwasi wana pe bijou, Aye ko kreye mwa diye, si fala ke kongo, vye le bosa bine fwa ya. Ayo ka nina mamane na kisasa. A bengi ye bijou a bengi mamane, mama, ifo to yo kana, yo ifo kosa ki oza malade. Kom sa nga na ose nga voyage, ambala kata na ya, na otika bana, na ya mama yo mo yebi na opi mama mtumo, wazan na bo, bande ko bine mo yebi kana kin. Mama o ya pesa mwa na konsey, mama konsey ezate. Bongo yaka, yaka mwa na nangai. Vye le bosi pe, asini nzela na kin. Aki a sombeli, mama ya bijou bilo. Basa ki a fufwe, basa ki a loswe. Na lupa ou na ba omba sinya konta kure ke narate pa na bango. Ba tukutu ba koma kwa ya otoka kuran kuna, nege ba benda ha? Suki ba toka, kasuki nele ni. Na zoe msa bino, kuna ko lia a gogo, ba konjilatera a mineni. Mais c'est le boss à bongi si nous parlons. Maman l'obi, maman, oh, bon kilo ya porto na zalaki na ye, et l'autre côté, bon kilo ya zangambongo, poitine de la rambongo, a zelaka Noël, a zelaka bonne année, sera t'in de lio et belé, a t'in de l'autre sous 100 dollars. Mais t'as la oyo, a pesé n'a pas million, ba maman va partager vidéo oyo. T'as la oyo, bon kilo ya zangosunga, maman bon sali que moi n'a ya bala. Mwana na ye c'est une femme mariée. Mwana na ya balati na mairie. Na mobali oyo ya chômeur. Oya
suis Moussala. Moussala, il y a 1000 euros. Hein? Bandeko. Nazoye Sabino. Bon, là, dans le solo, malade. Bijou, à quoi tu penses, mon bal? Ah, mon bal a vu problème avec des bijoux. Là, il met dans son bête à mon tour. Là, il fait moi quelque chose. On met la maman. Ce qui, bon, qui doit baigner maman, là, qui s'en sort. Bandeko. Ce qui doit baigner maman. Quand la caca, à ta partie à Kuna, n'a pas le canassé à patron, avance les sous sur salaire, n'a t'il la sous. Manego, bijou et wana, avion, oh, wow, qui ça, ça, oh, wow, nanjin. Les big boss, yewana, aéko soit bijou, bijou bolingwelenda. Les big boss, aéko soit bijou, manego nana. Tant que les big boss, aéko soit bijou, Bolingwe vanda bandeko atmemi bijou. Ti la palè na ye. Ti la palè na ye bandeko na Montfleury. Eh, bijou na vi na ye. Azala na kisasa. Amona Montfleury te. Bo bandeko na ratou la ba verite. Toza la bandeko mi, toza la bandeko mi susu. To vanda na bisou la ba kisasa, me ba mi susu ba ti la koyeba Montfleury te. Bijou a yeba Montfleury te. Bijou a dekouvri Montfleury na kimukolo. Bino mo boyika mon frère, tu pona kokote za la mindondo, ba pale wa ninene wana. Bijou akomi madame, akuta bana misala kuna. Bijou madame, ah bonjour maman. Bonjour maman. Bonjour. Bijou e wana. Mes téléphones sont présentés. Bon moni madame nanga. Ça c'est madame Bandeko. Bijou kuna a l'aise li bala. Bijou li bala na mo bali. A ton fibre legi na kisasa. Bandeko, bijou li bala fou. Wane zaki premier voyage. Mon bali na poto a bandi kaka e bila ke bijou. Kuna mama so bela. Na zana non kipe. Na go benga. Mon bali pona ye pendako. Ya sou. Mon bali abi. Ah, na ti na ta bandeko na nga. Baya ta kotal. Eh, negeza boe. Tozo me bape mama na bonganga. Bas, ah, so beta mon bali ba mama na babali. Me malgen sa mon bali ayeko ti na fami na ye. Bande kwa mobali baye, mama mwa mizinga penza vanda kaboy. Yo kwa bo, mama za malade, eh. Mama za, mukete baye basuye na fwatir. Tome miye na ngaliema, mama za serezma malade. Bande kwa, bayo kani mem na ba infirmier. Mama la penza vanda l'hôpital, baso kanga ba foto. Bijo so tine la mobali, mama ba foto la kati hôpital. Baso so msa mai, mai alukuta. Bandeko, bijou penda sali scénario. Eh, bijou a eko son la poto. Bijou ta wazon ni mobali confiance. Ah, bijou mama. Ah, mama nangaye. Bijou a tarasou malamu te. Bijou a binde na eboe. Na wazon masou le mois suivant. Wala mobali neka wazon ni ma. Ba mama ba papa bo la nalisolo bo partage. Bijou na kelian ba komi boy. Wala bijou a eli kelian ta la panya ba mbisi. Ta la biloko. Kaola izwana la nzoto e. Eh ninye. Mwa envelope. Anko pi bichou ba zaype kokaba. Mwa envelope. Azwi li sou mbongo wana ya mababe. Asombe li mobali ne mwa veste. Yo kaye chéri. Baba na yeko def sa veste ton akote lo kade. Oh. Yo moutou mama zo bela. Te chéri. Na refouta kaka. Kelian mouta banda o def sa. Na zwi kaka. Yo mwe bika kelian nenga lula bisou. Eh. Ba mama ba papa e. Bo yo kani solo. Wana premier voyage bijou a zongi. Est-ce que deuxième voyage? Oh bijou ke na Congo. Bijou a zonga. Ba mama na kata li solo. Ba mama na suka boye. Te lelo na suka boye te. Lelo ko kende ti na suka. Ba lobi lelo bo osi li sango. Ba mama na zoe sabino. E komi a koinda. Ba mama. Bijou a fabriqué les sous sur scénario. Maman kuna mwente. Maman kuna poe. Maman kuna... Hey! Mobile a lobi kende. Kende mwa si langa. Kende. Ah, nga ibo kilo nanga zo bela. Mobile a koma ko sambe la na putu. Ah, nzambe. Sunga bo kilo nanga. Pona li bo kilo.
Bande ko mobala ko ko sala ba gène pour la bo kilo. Yo a bijou, mama, mama ko kufate, mama ko tika na bijou te, mama pona nini, mama nanga, nga infona ke le kaga, bijou, bijou mani ko bongsa bilo, bijou a bongsa bifunda, chéri, ozwe ni nga biye, eh, malgré mon bala zo pia mbong a biye, ba mama, mvoa ma se a somba ki biye, mon bali bijou sombi, eh, na sombi, mvoa ma se a tite ki mbong. Bijou vend dans la première classe. Alors ça va dire on va les billets. Ma vend dans la première classe. Bien moi voyez première classe ça va combien? Et bien là ma qui dans la banque qui ça ça. Mais première classe c'est pas donné à tout le monde. C'est pas donné. Pour la chair. Mande voilà là. Bijou la première classe. Bijou est dans sa courrier. T'es en combien qui ça ça? Délégation hier. Maman boss. Bah il faut soit bijou l'aéroport. Bijou et wana. Bandeko, bijou a cherché vie. Bijou a gagné sa mobali. Il faut sombre la paix, maman, la loupangou. Boe, boe, mon bala vie, c'est pas grave. N'a l'eau sombre la maman, la loupangou. Bandeko, bijou a ébi. Boss a ébi si bijou. Yébi sa maman, la loupangou. Bah, ma commissionnaire, ma louki. Non, boe, na kim. Ma louki, elle, maman, elle, bijou, loupangou. Loupangou, elle, mon ali, wapi, na li, wala. Bandeko, on a zoe sa bino histoire vraie. Loupan mwe mona ni na lingwa la, eza aki na 180 000. Ba diskite, ba diskite, ba eko souka souki na ba 150, souki ba 160. Le big boss a bimi sa mbongo. A sombeli mama ya bijou loupan, na lingwa la. Bandeko, ba bongi si loupan, ba tje ba peinture, bi logo tou ya ndaku. Bandeko nanga, loupan mwe yango wana. A ebisi bijou, na wotcha lupango yo, na kombo ya mamo aboti yo. Bijou lobi, oh, me tchaka na kombo na nga di te bijou. Na zotcha na kombo ya mamo aboti yo. Po nga yi na zaka na mama te. Na zomo na mamo lokola ya nga. Na zosa la mama na nga kado. Mama umeli na kofute la. Na ki lokater, na sali mama kado. Bandeko, mama sepe, wuuu, bokilo eh. Bokilo asombeli nga lupango. Bokilo mbanda ya parisye. Ba Parisien va aller l'autre côté. Parisien ressemble à l'oupang ou colonine. A ça la li qu'elle est marabé. A foutre à science. A foutre à loyer. A qui peut boire. Parisien ressemble à l'oupang ou il y a 150 000. Hein? N'a coup direct qui boire. Parisien est l'autre côté. Parisien soit avec. Papa, la guillette. Papa, la zombie. Yo, Parisien, maman. Yo, t'as encore le téléphone. Zoba, y'a mon bail. Ko bela kanali soute bolole zoba ko bela kanali soute afiotoli ah bandeko wana kaka le big boss papa bokilo papa papa uliani papa la sayi la ki mbisi amai papa na ebisi bino ba mama le big boss baza o lenye la le big boss si kon balo bijou ye pona un mois. Bijou a son fanta ka na palais. Bijou a viva ka bien na le big boss. Si go ba lobi ya lelo, e goza la sou lokola ya lobi te. Ya lelo, e goza la sou lokola ya lobi te. Parisien na nda kwa tchaka ma bolongo na sa pele laka. Nzambe, nga la mwasi na hato viva ba desordre. Nga la mwasi na hato banako wela ba mbongo. Nga la mwasi na hato viva pasi. Nzambo koti sa kimia. Nga la mwasi na hato yokana. Lelo nga la jwi musala. Moi si nanga ibande kwa linginga. Nzambe, sunga mama na ya bika na hôpital. Mama bika, mama Suzana bika. Mam, wana mobala lela ba prière. Moi si nanga ipazonga malam. Tala ki sasa neye komi na makam. Bamba swepai, banin, bandeko, mobala lela ba prière. Mobala sambe la kana ba minuit. Mobala sambe la kana ba 5h. Avant que le musala, a tchema bolongo la se, a sambeli, si manango, a zelita wa olamuka, a bongi si bana, a bebi bana tiki, mobala za osala nyosu. Bandeko. Loko la pe ba moma la pe za ki ba moma ya malam na ba vakans. Omo na zwi bana, a ke gotike la leye ni kamarade, tam suke liyan bana ba vani kuna, a ke tike la leki ne ya mwasi, leki na mwasa so talaban, ye ka musala. Ba mama ba papa, omona mobala kei, a kei ko sala, a kei ti nambongo, a lomoli su bijou. Na zwika a 300, na tindi ya mo sinanga, osu nga mama. Ode bijou kuna, azo sakana nambongo, me bijou aso osua. Bandeko, e komi mukolo moko,
Bitu bo sakye musala. Bijo ala mouki. Bijo abi, eh. Bijo sko azo tamola, tamola. Peka nan da kato. Ya mo porti yo yo. Aba ni nga ofungo la mo te poani. Hein? Porti yo za la aka yo kokanga ma. Poani porti yo yo. E za aka ferme. Na ma po kata ou Big Boss a ye. Bijo lo bi na Big Boss. Porti yo za la aka ferme poani. Big Boss a ye bi se alo bi no. Na chaba souvenir. Ya ex mwa si nan akoufaki. Na chaba souvenir. Ya bana na ngami bale o bakufaki na chaba souvenir ya mama na ngakufa na chaba souvenir na kati ko fumola ngote na bomba ka souvenir ya libota e sala na passe ya ona bloka kango ah eleki abi me ko kena ko toucher kula tempo na itala kaka na vivalo kwa mindele ah basi kina bangwe eh bandeko lobi li susu bijou la mon ki motema bijou ka dukudu bijou akeyi Azui porte. Bande go bijoua fungo la porte. Ma mama. Bijoua fungo la porte. Avant d'avoir fungo la soeur la couloir. Moi la moussa la zoouta kuna auto sa ménage. Azui sa moua moussa la mou porte yo yo. Fungo la nango. Na kanala ma fungo la ebele. Fungo la nango. Pou la moussa. Ah mama. Porte yo ma fungo la kango te. Papa bomba ka di lo koné la kati. Ko fungo la te mama. Mama eh. Ko fungo la te. Yo ka ete. Nga ina moni fola fungo la ka e. Ya mo ba souvenir o ya nini. Mwa sa kufa na e kalakula. O ya go bombe la nga ba blone na nabboni ko. Po bijo kome ki tellement patron. Bande ko. Mwa na msala leke a kena e. Ya ye na ba fungo la. Ame ki o e fungo li te. Ame ki ya mi bale. O fungo li te. Ame ki ya mi sato e fungo li te. Ame ki ya mi le. Kocho e fungo li port. Bande ko bolanda. Bijo a fungo li port. Porte fungwani. Bijou bandi kokota na kati. Azomo na chambre ngo bizarre. Bijou bandi kokota. Bijou e bon ba souvenir ngo wapi. Bijou tala boye bandeko. Amon amwa se Big Boss avanda na kiti. Bijou tala kuna. Amoni mama ya mobala avanda na kiti. O ba la kisaye la photo. Bijou bandi komona batu. Bijou bandi komona leti bana. Batu nyoso avanda na kiti. Bandeko bavanda na bakiti wana bakanga bango maboko maboko bakanga makolo bakanga minoko baskocha baota le kabwe bandeko bijo di mama wa bijo zo ganga bijo bi maporte beta boom bana msala ba mama mama makamini na uto mwana nyako bijo bangi bijo kumikolenga bijo banikolenga ba mama esali emotion mukete le Big Boss abengi na telephone ale Bijou. Baba dit maman, pas toi téléphone pour téléphone dans le salon. Pas toi zobenga. Bijou. Ma kamuni yo sali. Bijou nana yemi so fumo la porte wana. Bijou, mais oye bi ndengeni. Bijou nana tindi yo. Bijou. Kanga bi loko na yo na kokuta yote. Bijou bima bandeko. Bijou sali teti. Bijou te. Bijou ba diko benga bandeko na. Mama e o makamunga na moni. Bandeko. Na miniti mobali ya na mtu ka akoba nota mwala ba soda mobali ya bijou yo bandalelo bima sort de la maison sort tu respires encore ici ndoki bande ko bandi ko finga bijou bandi ko tindi kae basi a poto ba ndumba hein yo kan singa la lingaki yo bijou bi bima na sina pye mino kado lupango bonsoa kado ya mwala bima Bandeko bijou se comprendre te. Bijou abima, bijou kangi biloko. Ba komi ko bunda. Bijou kangi kangi biloko nae. Bijou ke. Ta o bijou ke bijou abeke bandeko ne solo. Mama na die eto benga basali na nkolo. Bandeko ba bengi basali na nkolo. Ba ye basali ni bijou prière. Oh c'est bon ko banga na yo te basali ye, basukoli ye. Mama ngwa ya meme na mwati nene. E pa mama na ye mo ko basukoli ye. Ba bi ko banga ye lonte. Bandeko bijou ke ya changer voyage. Et Zala qui joue en Zala qui me crédit. Bijou va faire ma prière. J'ai dit Bijou qui a changé voyage. J'ai dit maman, dans son langage, il vole il y a lundi. Dans son langage, il faut qu'il ait dit ce mardi. Dans son langage, il dit. On a Bijou, on a l'équipe de la soirée. L'équipe de la Bijou. Dans un d'accord, on a ma camoso salaté. Bijou, dans moi, c'est l'Ibala. Ozo sala, la ligne à moté l'équipe de la. Mon bali noir ligne à Kayo. Et l'on dit Yorolanda. N'a pas tout. Bato va jouer l'obi l'obia. Bandeko. Bijou ye wana, a fandi, tranquille, maman na zo zonga, eh. Bijou fanda kabwe.
Maman monte ma face. Maman nzoto. Maman nzoto ka bien te. Nini bijou. Maman. Pardon. Vous savez la rata d'ongo d'ongo na lia. Nzoto ka bijou nini zemi. Ah maman. Na yebite na mela ta d'ongo d'ongo. Bon qui maman bale soma d'ongo d'ongo. Maman. Na yuki posa manga. Maman na oko kate. Bijou. Moi, on va dire, maman, où bien la maille pio, où bien la maille pio. Maman, là, on va gâter. Maille, où est la maille? Où est la maille? Bijou, mais là, maman, miliki, miliki, maman, miliki, maman, là, on va gâter, miliki. Maman, bah, c'est la miliki. Où est la miliki? Bah, elle a miliki. Maman, coca, coca, maman, coca. T'as un zoukan à coca, coca. Bah, ne vois bijou à can, à quoi la coca. Ba kimi ba ba bengi mon tout kayé mes bijoux ba mes bijoux mba à l'hôpital bandeko bijoux à koufi bandeko nana bijoux à koufi ba ya ba simbi nzela ba bengi ba komi ko benga benga ba bengi le ka bijoux na photo ba bengi mon bala bijoux à lobi nini moi si la ngai à koufi likam nini papa maman bo kilo azangi likam wa yeb sa bo kilo na ba mama kindumba eteaka kindumbe futaka mama bokilo zangili kama kwesa bokilo la ye mama bokilo stop astepeli na lupango basombela kiye nzoka za aki echange lupango contre molimo ya bijou mama bokilo astepeli na zi lupango na kimukolo eza aki lupango te eza aki de tombo ya bijou eza aki Oba lo barake, échange, ba mama, sacrifice. Bijou ake bo mona makamu ba mona rate. Po bijou ye mora zara ki deja na liste, ya batouana. Bijou basi ba tchela ke ya ye kiti. Kiti a bijou e zara ki vide. Bijou a mona kiti a vide. Kiti a vide wane zara ki yadan. E zara ki kiti na ye. Ma beto salaka, e futa makawa. Yo mto tromba ka mobali na yo. Parce que mobali na nga. A kokite. Tika la trompe ye. Na oya koka. Oya koka. Yo yebi ye. Yo yebi bozwi na ye. Yo yebi makabu ya salaka. Tala resilita ya bijou. Ba mama. Chambre oyo. Bijou. A mona ki. Ba wei. Ye pa se retrouve na kati. Bijou pa se retrouve mo wei. Bijou a se retrouve mo wei. Na kati ya kiti wana. Na kati ya chambre noire. Na chambre noire, bijou a moni ba kiti, a moni batou, mais kiti mowe zala ki vide. Kiti a vide zala ki kiti ya bijou. Ba mama, bino batou bolinga komona mi bala ba mbongo te. Bino batou bo kabona na fidélité. O moni réponse ya fidélité. Linga mo bali na yo tel qu'il est. Na mouki a zwaka, na ebela zwaka, linga ye. Linda mobali na yo nenga zaleli ndenge bozala ngo nenge pe nzamba pesi bino tala le big boss millionaire azala mbongo mazanga kimia parce que mbongo na ye ya makila batu a sacrifier a libota a sacrifier mwasi na ye bana na ye combien de fois yo mwasa makango mwasi ya bala abomi bano ya boti abomi combien de fois yo mwasa makango. Moi, c'est ma kangou, on a dit sentiment, on a dit influence, ba matériel, à ce qui va piler l'eau. Moi, ba la bijou a yé, a kundi moi si. Moi, y'a ben maman si n'importe zate. Bijou a pola le même jour. Bijou a panzani. Bandeko. Ba vraie vérité, ba niko bima. Maman ko kite. Ba famille, ba koumou, ba tout bela. Maman ko niko tout bela. Nani bosso a moubal, y'a bokilo. Papa bokilo, limbisa. Mwana na soka kufaki. Babo melinga mwana na biki boss. Mama bokilo komi koloba la verite. Me komi tota. Bande konanga. Mama komi koloba la verite. Me komi tota. Yo mama bokilo. Mwana nwa sabala. Mwazaka na lokoso. Yako liya bambonga ba makangu. Ozaka na lokoso ya kote trifi ya mwana na yo. Konsei nini yo pesi mwana na yo. Seke papa ya babijou yo po tromba kiye. Di fe to tromba pe papa ya babijou. Ya mwana pe opuse bijou a trompe mobali na ye. Po mama ya solo akobo ya biloko wana.
Kaka na ndaku no ya manzanza, continue nango. Ezalaki ozalaki na longue vie. Obandaki komona mwana na yo, na ndaku na manzanza. Mais ba pesi yo villa pour combien de temps mwana no akufi? Ba mama, bozalaka na somo ya mibali te. Linda mobali yo ya yo, akoki yo. Ote na ke koluka. Siko lelo kamarade ne Kelia, asalini Kelia il s'en fout. Kelia vandi na ye, Kelia yebi sekio ele ka la famille na bango. Leki ya bijou, a pierre bijou conseil, bijou aboyi koyoka. Bijou kara Kelia, lelo suki wapi. Yango wana toli na saki na ngo lelo, yango wana ba mama. Lisola bijou, bo partager yango, e lisola somo, lisola ya pasi, lisola ya mawa. Ndeko na biso bijou, akundama ki na Congo. Voyage a kendeki ya libela. A poli, a baby. Mwaye ama tata la vio, ezate. Alumbi solo. Mwa se akufia zombi ma solo. Ba kuswe zombi mena nzoto. Liwa ya pasi. Leki na lobila marena. Tozo kukata o simba ya na biso te. Yaya, yaya bakomi na morgue. Bazo kangaye, basinga. Po yaya kangama. La marena, likolo ya lokoso. Réponse ya lokoso. Moi ça za la kala fidélité. Moi ça za na mibali mibale te na vie. C'est pas bien. Ba mama, li solo yo ete ya bino, ete ya biso nyonso, ete ya mokili mobimba, ete ya ba mama nyonso. Po la journal elo, la marena, na suki bongo, na pesi ba mbote bele, e pa ya leki nanga, Fanny Moulubaskin, malobi moi si chitoko. Et puis la bonne sanité. Patricia Makoso, Yayo Yangoana, malobi moi à Monsalula la Marena. Et puis la bonne sanité. Florence, Soula, Yayo Mambote Yangoana, la bonne sanité. Clarisse Mpoi. Clarisse Mpoi, ya la Marena, malobi, basi chitoko. Kitoko et la wana. Malobi kimia et ou t'as en zambi. Kimia se koti. Et puis les soussous, na bosani de chou na chanel parisienne. Ya la marena. Malobi Brigitte Katanda le 10. Le 10 mars, bientôt, et koinda. Ba maman li puta Malobi koinda. Bientôt to bon sara déjà, ba maman ya koulata. Et puis, na bosani de ser na nga na mingi. Malobi ya neli monseye. Malobi poto na poto, maman présidente. Et puis, malolo. Malobi J'ai la bouche à la marena, partager l'isolo ya passe ya mawa, et puis papi gen, na kata point, tolo be la vie, j'ai la bouche ya la marena, malobi na rosu ka boete, kashogi cashlet, mobile ya nani, bo pia réponse, bi mo boye bi komo ya mwa sinae, na on se plami, bo kome la nan wana, et puis, babizou, kokatate, babizou, ebele, je vous love, ba on a boye kite, bo on zape ba mabara na bino, bo kome la marena, bo on zape ya bino, bo on zape, na bo sanite Jimmy, me ya mboka, e kiminga, Jimmy na bo sanite ya mboka, lobi ya mboke moza, donc, ba mama, ma solo na zaki na mwole lo ya mwana, babizou, mwa, na bosa ni mati kashoki esa li ne mati bikeka ya la marena mati bikeka na kata Swiss limbi sanga semeki ya la marena mati bikeka semeki ya la marena mati bikeka na kata Switzerland.